Diana, oh, yo kozwa pension te na makambo bolingo na makambo yo zwa. Yo muto zwa bakuti. Mama, keno mama. Wana lokwa yaka na plate na liboko. Lokwa bakanga na plate, yeba bakanga na plate wapi? Ni plate na libandi. Mama. Papa, biso zwa daba deception awa. O montango ye. Suko monike okokoka te, ko satisfaire mwana tina suka te na boyi na lamba bafufu. Oh na lamba awa tile muta koka ufuta ngambongo wana zate. Yo ye lelo ozwi ba veste soki lokwa mutabimili na parlement. Okay na salon salisi bandi ya ko salisa. Pona nini pona kwa intimider biso awa. Non beto moko. Na ko pambo libanga. Diana. Mama. Omoni ngai. Na ko inoki yepe ba kasho bazo sala ya sika. Batu pe ba yeba laksinga pe na TV. Yo ko lapa bolingo te yo. Papa, okiti na ngai. Excusez-moi. Te, na bona ngai excuse. Ko papa, na lingi na ngati na sina mona makambo yo. Onde oyo zo salza diffusion ya diffusion na talango déjà. Na kozongela suko tala te. Maman, vraiment Soko solo là. Vraiment lelo te mko mususu. Plus tard. Keba non beta. Ozama yele te. La papa yaka awati. Maman, ok, merci. Nazaki nanga bien, nazaki bien. Ato sengo merci te ko longole lo te na vie na ngai. Oh, azalaki peut-être avant nga izangaki maman. Azaki pe ka mwana mubali, azaki nani? Mwana mwasi. Merci, merci. Eh. Il est OK. Tala. Tango oluka okende zo pesa olukilanga makambo mama. Olukilanga makambo okobeta ngai. Mama. Okobeta ngai. Diana, obongo ali bosuna yebaka ye. Lava na yebaka ete. Yuka mtu yaka na yeti. Uyeli suna mususu mama. Ilizaka kuna bien. Keba na. Kimbua to nini? Moni yo. Yo zela. On va se le Zela ko sekanga te. O sanga mninga no. Oza mutu fo pe moko tata ba prière. Okoti ba prière, oluki nzambe talisa ngai. C'est comme Nzambe talishonde oyo. on va essayer maman. Panza minute loko moninga dentiste. Yo pas ta secret. Keba na yebisi yo. Keba. Nga pela la piano ce soir mwana. Diana. Omonika ndenge popi na moni yo lelo aye ko yebisa ngai. So ekomi kaka 2 fois. Diana. Ah, mubale oyo yane awa. Ba regretter. Et puis na comme na projet moko boy songolo. Ba mibalo zo sana bango ba défilé. Est-ce que ozo yebisa bango dépense nga na saka liboso? Ozo yebisa bango la vaya lele ba fufua. Atika lo matata 1 kilo te. Ana suka lati plate na liboko ni soi-disant. Omona lava mubali. Mubali so apanzi munolo kwa mutazo kama nini hôtel de ville. Soki nani oni. Ya na bongo te. Ezaka ke musala papa ezozanga batanga. Musala yangu wana elingi kuluba ke meme ata kubenga yepa. Ya meme crédit ya kutinda. Tu as pris encore du poids hein. J'ai trouvé na kotaki comptable moko asali ba voix belé trop na compagnie. Alors musala ezakuna makasi faut mettre nyonso no sinon te ba voix nyonso salaki et ya otombe na non yango te siko nde lingi uluba ke kabule yo biso hein. Et voilà, et kabulinga na bino te voilà pourquoi mona yo yebisa yo ke na mesana ki so na bimi bon na yo zonga na moni yo na moni leki nanga na zaki bien. Des fois il y a comme qui lokola mwasi na ngai a olea te a kozelanga to lie na ye. Alors tout ça là ça me manque beaucoup. Alors le quoi na sombi ndako papa na lobby na yo na belle vie en tout cas faut voir enfant na enfant na monter na okoka vie wana te na omona ka ondenge na kabwana bino ndenge boza na mboka musonga na mboka mususu na omona ngo sécurité te. Donc il y a sombi papa. C'est bon. Na sombi ndako na GB. Na GB. GB ça calme papa. C'est bon. Sominda. Oui, na sombi ndako na GB papa. Eza l'étage mibale. Wow, étage. Ah.
tozokende omona yango liboso eza betage mibale eza na annexe mosusu na nsima ya monene. Alors hier ovanda na ngai annexe wana monene tozobenga yango annexe par rapport à bandako eza na GB, mais c'est une grande maison, ils ont 3 chambres, salon, salle de bain, na cuisine, na magasin, na véranda kutu. Wana soko ti locataire mokazo futa ko yombongo ata 500. Non, on a besoin de papa. On a besoin de tailleur bébé c'est randa. Arrête de dire ça vraiment. Papa, ngai nalungwa pona ya kufanda pane yo ata yo moko. Mais oui papa, tout cet argent biloko na nyoso non ça non pona banane. Si bo ngana mesani yao. Ngai na kodi si binwa wana kodi si binwa. Ata lubota mi aote kashi kukona ne bino na ndako. Lo yibi ngai na mukolo lupango ndengi tuzaka malango. Tia ndima bato ngana yibani na bango babongo siba ya kufandisha mitukani mutuke umeli awa ezali pamba te. Papa proposition bien ningo boya. Papa. Beli vya zali lekini yo. Soko kuyaka po atalaka yo mabizali te. Ngai nana kulambi na ngao. Kasi tokende ka kuna non papa. Gwana ezali pane yo. Te, ezali pane yo. Maître azawana abandolamba pona bato nyonso to souffrir mingi. O eza soutan ko souffrir te papa. Mono azigiziki na ba moto aya ko pe matcha makolo na mesa papa isani. Tika kukomse Perez. Oh papa. Mutu asala kamsala te iloko mokuti afanda kaka makolo sonu kalikole nani. Papa paresseuse non. Belle vie c'est déjà une femme. Ayebi déjà kolamba. Ayebi déjà nyon surtout papa to va na ndoko oyebi belle vie bien. C'est déjà une femme donc azana eloko écoute séparer ses athées. De toute façon ngai na kufanda na kufanda. Kasi grand. Ndako kufuta makapa. Papa, kasi nauka ki nani mama na madai koloba. Babi ke baoteka ngoti. Baza kuteka batu baza kuyaka wa. Mukolo nango tonto Dudu Matar. Azala na Allemagne, muté ma tante Espérance. Yinde abinga ka bike bateka ngo parce que yepa asombi so côté mususu. Ana yibi nanga te nazo mona kaka batu ndengi baza kuyaka bazo. Ba commissionnaire babande le show ba commissionnaire makambo ya batu zo fungula matoi. Ba commissionnaire bayaka ayuka. OK, belle vie. Oui grand. Tario. Papa yebi place papa ngaza. Ba commissionnaire je connais bayaka ba. Naza besoin ba commissionnaire papa nanga moko. Yebi place papa ngaza. Kolo lu pour bino buvanda raya yeba déjà na papa ba commissionnaire. Papa so non mosina ekasi. Papa toko kemo na. Siko ipona kusala ni. Babenga nanga ba pesa presse. C'est babenga na te na sombelo ngo kasi. Nous se comprendre tant on va. Comme ça le corps linko se déplacer te na sombelo ngo. Natile yo muteme mama natile yo muteme. Bachela Ranzambe. Yo muteme, Jésus natile yo mutemo. Wani anze muningi. Ebitu mana ngalubunda lolonga Jésus. Natile yo muteme. Bitumba nanga bunda lolonga Jésus. Natile yo muteme. Natile yo muteme. Papa, ngaza anta belete tokende tomona ina yeba comment Sabaloti ekoti lange natile yo muteme. Nabanjotu lotaki lobiminga pambe lomoni di sole mateki palibino natiki ngoliatie. Natile yo muteme. Natile yo muteme. C'est bon. Ah mon père, il est drôle. Papa, tout solana et nanu et puis naïba combien d'autres kango tous en solution. Bonjour. Oui, bonjour. Ça va? Oui, ça va bien, merci. Ah. Bien. Tu sais, je te vois souvent ici. Je me demande, tu vois avec ma soeur, est-ce que tu es son ami, son copain ou bien... que ce soit un peu clair. Pour moi, c'est Serge Louyeye.
Je sais que vous êtes son grand frère, Monsieur Luca. Elle me parle souvent de vous. Pour être clair, je dirais que je suis son ami dans les bons mains. Je n'ai vraiment ce que cette amitié n'a approfondir en haut parce que la famille aussi puisse me connaître et si Dieu le veut, pourquoi pas Azala un jour Madame Nangaï. Donc c'est ça mon souhait, voilà. Monsieur Serge, hein, oui, c'est Serge. Qu'est-ce qu'il fait dans la vie? Je suis dans les affaires, mais je suis un opérateur économique dans les affaires des diamants, disons. Donc, c'est dans les affaires familiales, ben, je m'occupe plus dans un domaine, il y a Makambo, il y a diamant. Ok, voilà. Parce que je veux pour ma soeur un homme sérieux, un homme responsable. Parce que le mariage, chantier au besoin Tonga, ça demande un peu de la matière grise. Ça demande qu'un homme responsable, parce que ma soeur, je veux quelqu'un de bien. Dans un poste à l'aise, dans un poste responsable et pas naïf. On a connu des aventuriers à Yébo, ils s'abusent de filles et puis voilà. Donc, si je vous comprends, grand frère, vous avez totalement raison, grand frère. Motomoko te na vie, akoyi kolinga na famille na mabezala et surtout na oyo abimine vraiment les bolomoko. Je ne pense pas et je ne suis pas aussi le genre de personne au bayaka pour que sa famille à bateau ou bien ça la aventure de la famille à bateau. D'ailleurs, chez moi-même, na rolingate salama à combien plus forte raison la kolingana ko salango et pas à bateau. J'aimerais bien te croire. Bon, enfin, nous t'aimons tout baye bagaté. Bon, sois à l'aise. Merci beaucoup. Ok, allez, à tout à l'heure. Merci. Hey, so you been there Hey, bébé. Combien? 200, 300, 500. Ah, 200. Hey. Mais vous savez, tout le petit là. On t'a maquillé l'oignon, hein? Ok, non, on a dit, on lit l'organisme, on lit le rawa. On lit le rawa, il va m'en bébé, tu comme quoi là? Je veux que je souka. Mais bien, quand nous te sommes en cas de venir à même. Nanda, vous les rawa. Allez, un carton, monsieur. Et après, je vais compter un autre. Pas de temps, et oui, on va prier. Il y a quelqu'un qui m'a dit que nous n'avons pas mon nom. Attendez, on a voilà. S'il vous plaît, on va. S'il vous plaît, on va. Mais bah, ça là. Non, c'est que je me mets en ramba, mon corps. Oui, on m'a fait un peu de choses, j'aime coucher. La bonne heure, il y a des langues sans rater. Ma sang a eu on m'a mal. Mais moi, t'es bon, c'est bon. Plus calme, non, va comment on va. Il y a un peu de mon malade. Non, il y a un peu de qualité. Moi, je ne sais pas la bière. Si tu te remets la bière, tu sais, si tu te remets la bière. Bébé, on va faire quoi? On va attendre franchement. On va attendre. Si on a attendre, on va attendre zéro lia pour son akwanga. On a attendre, on a zéro lia pour son akwanga na yo. Moi si na bébé. Mais ça papa ngasumba. Lava. Prince Yahweh. Lava. So no balenani. Prince Yahweh l'idée sur la pondo. On a besoin sur la Prince Yahweh. Monsieur Verchard zone 1. Na lobby. Maman. Papa biso. Papa Dino. Papa biso. Maman. Bonsoir. Bonsoir maman na boité. Moi si kitoko lokola yo. Mobali yo ko kulanda lava. Et puis on ozo liate mais ozo soit poso. Maman ta yo. Maman italiote maman. Ah, italiote. Maman, un jour yo ozana posa te babala yo. Batyo na ndako. Mobali lokola lava. Eh papa. Si okati appétit. Okati appétit. Okati appétit. On lia nga bien beau. Eh lava. Après posona kwanga yakanini ngana. Yakanini ngana. Après posona kwanga yakanini ngana. Si okati appétit. Ba tu ne ba yebisa ke tala mwana no lava kuna azo fournir poso.
na furutsaka poso mpo nabika après poso nga mpe nanga na bénéfice mpa na ye soko kati ya petit boy soko nga aboyi soko mpo na petit nanga soko na suka donc na nsima poso eza na eloko ebatami natimulaka papolobi mabenga linga na libala te nga lava da to yoka na bandenga na biso mo boy biso ne tongana poso na kwanga biere esi na timuli iso esili sikoyo nga tata kasi soki na mwasi poso na kwanga nga tata sikoyo nazolaka soki ngam na bote lokola mwasi mpesi poso na kwanga nga dendo papa tie pilipili loba oki na nzana yo oki na nzana yo okosa oki kwanga makasi boye mama yalinga kwanga makasi parce que kwanga evandaka mingi na tolo mama bolingo foza kozaka poso na kwanga bateke mais yoza mwasi kitoko okolanda mbali kwa lava te parce que alanda nde yo alanda yo sikoyo toyebisaka no alanda yo pourquoi aza mwasi kitoko olanda nga siko alanda nde yo ozomema vi mabe zaka na mo pider zaka na pider oyo bakomoyi bapeni na mona zaka na pider zaka na pider oyo bamona lava merci suis de passage futa eloko bato le oyo eloko futa yo moto kofuta ngo bambongo na bandako ozwa kopesa ngai oyo eloko futa ngo yo moko chéri toke toke ya biso ya mota ele ya futa yo papa nga papa na ye okofuta ngo yo sipeso mbongo lava mata moto mais lava nana okofuta ngo yo moko okomana te amwasi na ngai nana futa kuna lava papa lava pese bela 500 toke na biso oyo nga papa na ye toke lava toke okofuta ngo yo moko Pesaka kimya Yahweh Eneo pesaka esengo Yahweh Eneo pesaka bomo imasia Yahweh Eneo pesaka elonga Donc on a la belle vidéo. Viens. Papa pale. Bote papa. Bote papa. Fanga kasi. Daddy? Yes. Daddy eonga. Ofanda. Merci les gars. Bon makasi leki na bonde. Oui, tu as la leçon. Papa le. Papa ma otenga kiango. Emenate. C'est very sick. Oh oui. Papa le. Oza papa. Mais papa Zate, il nous doit responsable de la bichou. Pardon, on va bouger. Merci les gars. Bon et tout. Où ça va? Nazora.
Yesu mokolo. Nana pas na pembe na papa. Tout cela. Ils ont des mots yo ko. Tika dikamte. Na le kavana. Sala ndenge tema na yeye. Papa. Na Bible, surtout tel na Bible. Oyo te ya biso. Au moins na makambo ezali. Mais papa le yo no saka limisa na wele kaki. To ali bana to tika ne lokote. Ça yo biso to zate. Même si la ndé to zabo soni kaka. Ouais, on se me pardon. Kaka po naza misu makasi. Naza na choati papa le. Yo kala biso ma. To ali bana ndeko na to za bana na. Ko ele kaki. To yebi to sa. Biso mo to yebi. Eza kota famille maman. Batia bila mwana biso batia na place basaka kwanga. Batia likolo wana. Chaleur wana les orbeta. Et je peux se mettre. L'église est mon yam. Ça n'a jamais pas mon. Ça n'a jamais pas mon. Ezaki amvutima. En haut chose à te papa les d'un abonné au senga. Ce qu'on peut s'arrêter 2 jours. Même matin et moi. Attends avant nana noir. Eh. Boni. Ah, place les arrêter. On reconnaître que le ligne dans l'équino aussi là. O yede dilik no sila makasi banda loti lo binga yana ngati yurbo. O leki no sila. Ah place enfant des até ya dadi. Place aya bino aya zate bino boza ba immeuble bino bofanda na espace bino bofanda na CT. Bino to fanda na biso na C. O la la wapi. Ah place ezate ya. Toi ta na climatiser arte donc yo bongi na clim bongi na ah place no ezate ya. Ah penta place na no aya ezate. Oh te ya bino baba ta mongo bana niveau na biso te biso to ba bola to posa te mina no pour flatter bino. To senga bino loko te. Bon, il m'a biso combien de fois? Bien. Té ya dadi. Botika makambwana. Biso tika biso botika biso ka ndeto fanda boy. Ndeto fandi boy, ndeto zala boy. Botika biso ka mona papa. Botameko makengo lobi na sola na papa leki. Yo mutamakengo combien de fois pesa au conseil? Pourquoi landa ngote? Alobi. Pourquoi landa ngote? Eh, obeta masolo bo limni boye a. Bandoko na biso. Bandoko balingi biso ata mukete. Eh, tika bandoko. Lelo ngolo bakeba bandoki. Ongola bimeseli kama. Surtout no jeune wana mira kikanda wana. Donc je sentais que mira kikanda wana yo za kono na kisasa to za kono na Luxembourg kuna na Allemagne mais au lingi kutu biso ata mukete. Papa, tika biso to boy. Ah te papa. Eh. On kono benga ya tirbot. Eh. Est-ce que tu as tirbot ça sous ta te boy vite. Tu vois kenda. Ya tirbot fanda sous na biso ta? Les avis. Biso mina nous eu problème te. Expérience ko za kino na ngote. Yango mono kutana kina makambo kutana kina ngo. Esenga ki makambo yango ezala boye. Mobali oyo alingi osikoyo. Asa mobali amaseki te. Omoni ata ndenge na gangela kayembala mosusu. So azalaki mobali lokwa mbambi alava wana. Mbela zonga lisu te. Asenga na bolimbisi ngesalanga soni. Yaya na yo luka eloko azala koluka yango oyo. Oyo tomanda koluka ezalaka mpona bien na yo. Po soki yo kenzela malamu, popine pa okenzela malamu. Mais soki yo bebi soki ozwa mwa mbalo aza monoko lokwa ngando. Mama, kofinga te. Nazofinga te nazoloba ndenge azali. Ozomona ndo moni kaka kosala ba aventure. Tala place amema yo. Mais nzambo aza bolingo biso tosambelaka awa. Azongisi le dusu esengo. C'est que mobali oyo kosala na vie na yo reste na yo ya vie ezali. Respect. Bolingo. Respect. Komikitisa liboso ya mwana mobali o Serge. Po apesi yo valeur. Akakoli facture te. A considérer yo. Omoni famille ya Serge wana. Eza na ba mususu ta mususu bo banda koyokana te. Mais kozwa bango te lokola bande kwa mobali nanga. Zwa bango lokola bande ko na yo. Banda bobota mana popine bobota mana luka. Ti bokole bosilisa koswana te. Boza bobioli place moko. Bongo bato yo zwi akozwa na mokili. Soki boswani nde ozala problème. Nde ozaboza na kanda libela. Zwa bango lokola bande ko na yo. Zwa mobali na lokola tata na yo oya kufa. Likambo ndaku na yo libanda bayeba ngote. Bomba salita ndaku na yo, bomba salita chambre na yo. Bomba mobali na yo.
basi musubo ozatango okino kuta mobali na yo na mwana mwasi kolega musala boye na bobandi kotomba bobandi kokata bilamba okopesa mobali na yo valeur te wana eza respecte papa eloko nini oyo nga nazozangisa okoki koluka na libanda mobali na yo lokola aza mayele akoyebisa yo verite bengai na ndako tuna ye lokola mobali no aza moto mayele akoexplike yo zala na komikitisa libala oyo okei mokolo moko te awa na kati ya ndako kozongaka mpona koya kotala biso koya kotalaka biso mpe mingi te naza mpe na ntina te popi nayaka mpona mikolo nyonso zala na courage ya kosala mosala na yo bongisa ndako na yo etikali sikoyo libala mikolo ya libala bainvite bayaki ebele bakado na bino oyo bokozwa sepela te nga nazoloba onga na yebi bakado oyo bokozwa ava bofungola yango prière. C'est ça le problème. Bango te bato bakosala prière. Bapapa na bino molimo bakoya basaleli yango prière parce que bakado empoisonné mpe ezali na invitation nazomona bozokoma kado no na mbale moto ata mbale yango te me maloba nini atie likolo ya kado wana bosala libala te mpo na bakado epuis yebisa mobali no mama alobi osobali ngai eza te fete tosala yango na bafaire part ozoyoka eza mpona ye mpe ntango akozwa mobali na ye aza na mayele respect loko nazobetela se te kozala te basi oyo bake na mboka oyo soki mboka nini aozelaka babota bana misato mpona mobali alukila mobali problème mpo abalowela mbongo social yana azobala nalingi nanga te ntongo ozalaki na ndako ne midi ozalaki na ndako ne poko ozalaki na ndako na ye biloko oyo olataka oyo mwana mobali wana okoya kobebisa ye motu nazolobako ozoboya ile wana mwana wa ngambo abaluka ye mobali ya ndeko yo kuta okosala yango te monso mobali na moto asali yango nayebi yo me nalingi na ngai te biloko boye bonso oseple te singa naza mposo osepela mpo osepela no epesanga nini donc ngai naloba te ngai aza mama kisengi te nadepandaka na bana ata dia na ndenge azobala ndenge wana kokanisa te naoza ntongo nakei midi nakei poko nakei mpo na nini mpo mwana nga bali keba ntango olingi okende mama nasoki nepa ya diana nga mofuna kontrole lamba nini olati epuis okotikala kolala kuna te mpo ndako eza monela soki akende ti oyo akevanda na boaza to na pointe noa kuna bandolanda eti bazwa mosala aza comptable na société asomba lupango Turbo? Oui. Turbo tambola na. Ça c'est mon cousin. Cousin non nani? Yo finga Turbo. Daddy. Turbo c'est cousin non? Turbo mtatiki mande frito bongo. Tika Turbo finga Turbo. Tika ya afanda ande konote. Daddy. Moi ba te vie za la au débat. Les escaliers te au matin. Iloko na ko. Quand on matin au kita première chose aux aliments. Oui, j'ai compris quelque chose. Papa, c'est pour nous diminuer nos camo. Papa, afin d'aller hâter. Afin d'aller hâter. Philippe, on a mon colo biloko, on a mis ça à Koufa Bakundé, le René Monté. Arrête de parler de ça. Tadi, Tateleki. Ngana kanisa ka lubosa na balbal. Mais vi ngai pai na bino nazali na eloko ngana vinya te nasa tata oye bino azalaki ndeko na ngai folo yibaka yango bazena komikitisa pe itambudi ya tata na bino yango wana nzambe apambulaka ye ti asomba asala babiloko nyonso asala me bino nde bana d'abord bino bana bondwiri papa na bino na ireri na dernière ya suka ya diwani yeti ndeko na ngai akota nse ya mabele likolo ya buzoba na pharmacie papa leki bochane marambane talio oye ka ofana ko sa contrôle marambo nyonso afila tio dadi kuzala demo ya contrôle tena tunyo elo ya mwana ngana leki na ota kuzala na komi leki no lelo après sa fin des athées
Ah, vous en avez place. Dadi. Non, vous avez papa le bal comme ça. Oyo ezali ndaku na bino. Papa tous amis kolo. Oyo ezali ndaku na bino. Makile ezali na nzoto yango makile ezali awo. Muzali bana. Kasi matoi ilekaka mutu te. Kukanisa te mutu soko azali mukuse. Soko azali maçon. Ki akokoka kutonga immeuble te. Kukanisa te. Dadi, vi ezali mukuse ndenge ozomonaka vi bato misusu baza kululeka na bakaloloshe misusu baza kumema kasi soki banini kasi vi ezali mukuse bana kana yibisaka bandeko na bino nazalaki na mingi te bazalaki kokata pongi na bango 5 heures 6 heures bazokendaka nzela ya klasi ezali ndeki bomoto fitiri ya lobi simbami na maboko na bino bano ibiso tuza kubota le sokolo tangi te tala lelo sori ne Belevage fiancé Erivi bazoya kusalira edo no tika biso na kakuna atika bino wapi Erivi na lubi ezali ndokolo papa atuni asengo soki ofanda atofanda to loba une fois pour tous soko ezali voble pour faire comprendre mutu isika yuki tozali na kibomango te tozali na kancha baimilie biso yuki elveleki na ngai ça fait quoi leki na ikoma mina mbunju no ikoma mina mbunju no bato bazotalaka ke bafinga ki oyo ezali kri na mbunju no papa ne ye na ndako na memi mbeto aza kolala ngo Tiribo ndenge aza wana akoma grand homme na société moko songolo bapharmacie wana ikoma 7 nzambi asunga bapharmacie wana ikoma 7 ilongwa mpe ndenge ezalaka wani ikoma ya bitalatala mpenza komona bavitre partout alors na vie ntango tata azali na bomoi yiba talo ya kwanga eza bakwanga yetinga oyo bakwanga oyo yentesa ibateka kawe te ezalaka mutu fo esala obanda kuyiba kuleso kwa mungu eleti moni bases ngana koko kuzanga ya kulata kasi ndena koko kuzanga bagazi na mutu na ngata ndakuna bandako loba ngo papa nde na sabo ata na zangi mbongo ngala koyo betela si la porte tanga koyo betela bino porte ta vomena benga na ata igeti ka bengela tinde ngata quelque chose parce qu'on komba ngai mais binoté leki na ngai binoté leki na ngai oh izali ndako na yo okominga leki papa ndakuna ete papa est-ce papa makamolo beza sens chambre sika tiliba za ka kulala ikikala ndengwana ah là papa est-ce que ça sens pinza ta yo mo papa Tibina Belvina zo Belvina ça na papa Belvina pour un mois non di kavuzerite tout ça na bat atati nzambi akusunga yo sokugumu kama tima koki ya kulungwa mabe ezalite mama ya fala na biso to banane biso mama ne bino square na biso pensa to ne loni mama ne bino ezali pauvre mais na ici bino on est des pauvres même pas pour la nourriture oye wapi leki na ngai mama na bino azali wapi mama ba problème ezoleki belé architecte international Pierre Malongo Pierre atongaki ndako moko wana mama kende kotia soki bato moko boye makambo ezaka ebelebele makambo mama kuta soki bakambe ngai soki makambo na mokili belve tozongisaka mabe na mopepe papa batala mpe mabeni nango ozongisa te ata baluba yango keranda César aseki yeta César ali seki yeta liye foto yibaka iloko leki nanga ndako eza mfumu papa Félix eko benga ngati moi mta permettre oye papa leki na bino ngai limbisa bato ya limbisa ngai te bapombe kisi yango ngako lobisa ngai te kolobisa ngai te solisa papa leki na bino kobenga ngai te s'il te plaît na oboya na leki no te papa nali atikela ngai na otana atikela ngai to nalala ngai so na obengaka yaya nsu na obenga mais lelo kobenga ngai te esika ya kulala ezali mbetu ezali obenga bino ka besoin na Belleville tika makambo wana ya kusilika wana vi batiaka yango na bileni ukomisaka Justin Nzengo aprometaki ngai papa aprometaki ngai skote bon Fabrice Ncheka oyo lubaka boss America bango nyonso siko ba telefone na bango telefone ebungaki
bon ya bonga kité na zo ba problème na tekaki donc na perdre ki on a perdu numéro na ye dadi basila kate ata lelo zuite bon papa lobi sokunzanda pambudi yo bakuya kaka tala lelo isika yo komi lukuzangi na isika ya kudadila oyo Philippe azalaki na biloko ibini na kati ya kisasa oyo dikolu na bino bana ndekuna ngai ya koti na mabele lelo bino de bandal ta mama kotine ya kotine ale yo wana ayibisi ale yibisi ngai ale ni sikoyi kuto butaki kubenga na tongo azadi azokenda kasuki nzela ya mbuzi ma yazokenda nzela mutoto tegalaki katika tswana Patrick Zola wana moi c'est Mimi Azamak Mimi Azamakambu à lobilo donc musuki yimta bengani biso pena moi c'est Patrick Zola wana Mimi Chouana Bobima et c'est besoin que mboko na bino 3 mois té Oulala bakiti be konde so mo ibeso akota parler au soande. Oulala mabe mais travail pe bongiti. So mo ibe akota parler au soande. Fatigue. Non sur le téléphone à Zundata. Na bébé. Baigongongo. Baigongo ben yo. Que mafumbe 2 fois par américain. Là-bas. Il dérazunga tant penda na phase tenir ko phase sur 3h34 là. Bon c'est ça ko charge. C'est une charge. Si ko nga prom o na zana awa ya ngoyo. Lule, je vais poser. Tika loba parce que ça t'a fait la loba. Tika obi, pechonga na baye na ngai, Jos. Na baye. Oh. Te a pecha basse classe. Basse classe. Pecho sanga poso na rompa victoire. A moi ba mère vida ben na rompa victoire. Vida. Tozo roulage à 4 so ben de vida. Oh. Mais là, l'idée. Nga na expliquer que dès le début de l'émission na boni pechuana. Aba petite comme il ba tendresse mamuto kende na ikaka na ndenge bozo memana wana siko bayi point te nga pena bongo simbi na ngote obi na raisonner mamoko dia na ngana obi na raisonner pe na fo do pecho me mato mina maka na osopisa ato me mina hotel de fleuve so amoni piscine amoni mundele nga zokota zo bimundele zokota bima a osopisa yo kanga l'idée yo ndo ba trop siko sani o boyo bayi ne o tiki pechuana na tiki ko elle tiki mama elle on laisse la rater tana l'idée c'est mieux linda mana okaka bozala moi pechuana yo kanga na zebisa yo ngam na ibi pechuana ngam na la so pechuana wana bazo ba pete ba compte à rendre ovandi na yo tika ye o tiki e kaka yo pour le biko tiki akei Diana kutonga na pesa espoir si la ki bongo ye et si était pour yazana yazana oh wana petit na nga Joyce na yebi ba pechuana na mondi bango ne ba sakana tala baza ba pete ba compte à rendre keba na keba na est-ce que banga malam yo banga malam l'idée tena tunyoko lule est-ce que banga pa malam l'idée e biso tanga na contre temps e biso yo bi ba phénomène na sali choko yo bi ngana phénomène na sali ngo ngana yebi ta l'idée ngana yebi yo yebi nga mais yo yebi pechuana te pechuana ngam na l'action yi pecha pa yebi ngati baza ba pete ba compte à rendre za kala so même na ba décision na yo mto souffrir ah bon ngana yebi ça vous ayez l'idée lule pele o mona nga faible no o mona nga pena ngo 0 do zo pena ko libungu tu zo tombe pena vero tika na 0 zo pena bongo est-ce que babilo ko nga na sali pecha ko sala babilo ko nga na sali na événement na sali ba tako pecha ko sala te bisa ko pecha ko sala événement yo d'abord za mkola pechuana oui na mkola événement c'est pechuana ça dit mais pechuana a pecha mka akoli rapide mais a cultiver makamusu o yo ko to salite ndeti makamuni o ya sali ndeti na sali makamuni ya sabu mutu kena na coin wana moi parler na ko pa oteka masanga parce que ba ji c'est cool ba masanga ke yo kende ka tula ka lisolo pecho Joyce azara ndeni tilelo gafre na bongo pecho na simbisai aza makala tilelo yebisa Joyce tilelo akena fama ba Diana atuna Luka Dr Luka aibisonga na nan oh yebeti ne kuna l'idée
Là, c'est quoi? Qu'est-ce qu'il fait là? Je ne sais pas, demande à lui. Il y a Dadi. Ça fait maintenant 2 jours. Pourquoi vous avez raté? Ni yo ni papa, moi je suis là pourquoi? J'ai tenu à vous appeler pour l'informer. Oui, papa. Papa a tout déplacé. Pourquoi ne m'a-t-il pas informé ou toi? Tu étais dans un bureau dans le lobby. Pourquoi il s'est intégré là-dedans? Oublié, je ne savais même plus que non. Et là, on a eu qui n'a pas expliqué. On a fortement oublié. J'étais venu juste te demander pardon. Ils sont en train de thé. Quoi? Bazar nini? Ils sont en train de thé. Ils sont La moussaïna. La moussaïna. Yadadi. Yadadi. Soka kotanda mwana piambo. Soka kotanda mwana piambo. Soka kotanda mwana piambo. Yadadi. Yadadi. Namuka. Cousin. Mon cousin. Bon. Et puis, on a un programme. Qu'est-ce que tu fais ici? Ça, c'est mon cousin. Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? Dadi Bima. Cousin. Bima. Veloulé. Oh. Nani wana? Ah, Joyce. Mais vous autres, pas autre macasse, mais il y a un masse là. C'est une. Mais là, quand on a la morale, on a un bien pi. Na on a posé tes so ba vie so ba ndeni. Na da na kanda po muto pese nga da ne ku mabe kutu. Ngona nga ba maya bongo, to ile ba maya bongo ndeni. Ba maya wana nga to yoka na te. Ya nga profiter la stratégie nga poso na kwa nga fufunga mate lo mo te. La ba go saka na ngai. Aya ka mama na vie na nga bonga yena ka mama se wa nga sa simita ya kei. Ya na sna za kalme te vile na kanda. Déjà on a mon anaté. Tu connais bon hôtel? Non calme, non calme. Oh, oui, nous peut s'en rapporter. Parce que comment s'il est dans la Joyce? Oui, faut ne s'y pas y me yaki na e. Y me toyer lenga e. Tant on a gagné la cocha qui dit. Oh, o kochenga ni muto afunga mata u ne lo côté, o kochenga nde. Donc na za poser te so la faza bi ni se po ngane na be no sa na nga trouble vie. Bien na bossa nyoso, na bossa na. O nyoso tu sa na bossa na ngo. Ne na telema na posa la va bima. Eh, ya lia batu nga olianga te. Oh, nga mona luka batu na olia ba ona ndenge ma yeso ya olianga ndeni. Te bandela. Bandela. Te no sa trouble vie na nga, no sa trouble. Na ba bongo no sa trouble. Na posa la oui, no sa trouble oui. Oh, na posa bi senga lava, aso lava na ndaka yo kanga abima. Lava vanda ka. Oh, avanda ka ba mto pa. Ba vanda wa. Ngai pa lava. Yoka. Petit nanga. Nga za kona considération. Quand bossa love mbino lava, nga na brancher yo na la chabino. Au moins son yoka yoka. Oui, puis pas la balave. Hein? Na ibo balava te. Abi ali kuna TV na mama banga bo motiver nga bisanga bilo. Kene ko lukala dépend la bon cas. Joyce. Yo ngo sanga. O sanga lo te vie na ngo sanga lo te. O sanga lo te. O sanga lo te nga foka lava bima. Bima, bien. Na okete. Bima ave na okete. Ah. Na okete. Nana posa lava. Na boyo simba yo. Na so boya to usikanga na yo. Na so boya. Petit nanga, ozo makinga kwa lava. Na pesa lava. Oh, yo mama lava kwa. O salanga ba je na lava. O salanga ba je. O salanga ba je. Bien ngai. O salanga ba je bien nini. O salanga ba je. O bimsenga lava le na biso fe nanga. Oh, ba ni boko. Na ba mama banga so lava bimite. Na posa lava. Bamba. Nazo kankonda petit bamba libanga. E kota kaka. Bongo omona. Viens ngai. Bamba libanga. Viens ngai. Bamba. Nga la kimia yo samba aventure. O bimisela nga lava to pianga tefe na ndao no kena. Ngobite. Nga va ke bonga ke na nyongola ngate. Nga ke na nyongola ngaite. Nga ke na nyongola ngaite. Nga ozala na kota bongo te. O bimisela viena nga salango. Salango viena nga salango na mona. Sala na bimate. Nga na po salava. O change l'esprit. Just longwa kende. Jamais na longwa. Nga lava. Adresse ma lava. Adresse à les gens à point. Mon histoire est venu. Où est l'andi? Deuxième parcelle à droite. Côté. À droite. Mon il parlait mon. Ça clôture côté ça. Quand on a tout dans la. Numéro combien? Bon on a tout na ba pas à côté kuna ma parle ça va clôture. On a loma. Nande à kimia. Numéro combien? Zo chapeau les numéro 4. Au moins sur le qui parcelle. Parcelle l'andi côté. Deuxième parcelle. La gauche là-haut, hein?
porte à gauche, quand on a tout là. Mais Joyce, moi, je vais te viens dans la sécurité. Au tchat sous ma Na si yoko tina mutu va escroquer au tchat sous ma kono de jour. On a na oyo. Na lo msute yo escroquer na ondeni. Jour au tchat ma kono. Na si jour na beaucoup ma kono. Le kono mankenga. Il y a l'idée die. Na kena ngame sona sila na ye na oya. Papa les mutaba na vanda. Dadi na lobi bima. Oyebisete papa les. Ngana oyebise ndeni yebise ke papa les. Na moni mutu ka dibanda na lobi. Oh. Ya sabenga buyintinini. Bima. Ke ba sali futa. Dadi bima. Kama tena ngotko. Bonjour papa. Bima zonga na résidence na bino kuna ya bomengo kuna o tata na bino atikela bino bofingela biso boimilia biso bobimisa biso bazoba bima zonga kuna. Oh, di tilbo. Oh, di. Tika makambo mususu ko, akubima kenda wapi? Akene na résidence na bango papa na bango atikela bango. Non, tilbo. Papa. Tilbo. C'est ton cousin. Bellevue. C'est ton cousin. Bellevue était à mon bureau hier. Pourquoi ne m'a-t-elle pas dit que Dadi était ici? Yo nengeni otiki Dadi a koti awawa oyebisinga te olingi Dadi ateka lupango yo. Ikubanda ndenge nini? Papa. Ikubanda ndenge nini Dadi ateka lupango? Papa, écoute. Moi je n'ai pas racheté cette parcelle pour yo bano saranango. Nous étions des locataires. Aujourd'hui nous avons acheté cette parcelle pour Dadi abandakos Dadi aroya aye apasa lo mavwanga ateka lupango. Je veux pas. Non. Ndenge bateki kuna nenga oteka. Ah allez, je ne veux pas de lui ici. Je ne veux pas de lui ici. Non, Tilbo. Papa les gazos le bâti. Ils allaient moi problème mon corps difficulté moi. Et dingo lubateki yango kuzwande kuna yo tyenye na mala. Papa. Soko Dadi bateki na balabala. Va te vendre cette parcelle. Papa, Dadi oteka lupango. Il a côté na miyibi le pourquoi na zaku lubake. Ah bon? Il a côté azali ndekuna yo. Yo za témoin na toutes les fois na loba papa yo kelanga te hein. Na skolo maboko na kei. Tikala na Dadi. Non, tikala na Dadi, papa. Dadi à côté papa. Bake oyiri makambu. Oyiri makambu kutala biso. Pourquoi oyiri bisenga te Dadi? Papa, vous avez besoin de la vie na ngate. Yo suis Dadi tu as autoné ba ilo monte papa. Moi j'ai dit à papa to benga yo tika kubakisa kama luba. Oboya kinga na to benga ya yo ko boya tuzi la poso ici là. Poso ici là. Na yibi makambu. On fait les cigares criminels. Yo simantena. Tangu msusu ngambo ko pena ko kuya kuna na ndaku to na kuyiba ndengini na ko kusala. Yo kene na fungola mutoka na bimisa bilonyo sa kuna kotsa. Moi je vais partir na vanda te. Na supporter biloko te ata mukete. Na supporter kebi misa bilonyo za na voiture kuna ngana ken. Sanoki. Yo za na bureau na ngalo bipo no ibisanga te ka deza. Yo zo kola mo fungola ma te. Papa lo binanga. Belvi, mais moi je te comprends pas. Tu étais à mon bureau hier. Hein? Papa abima na ekara na tanda. Regarde, tala. Kosaka na te oyoki. Kosaka na te oyoki. Ofinga te. Yo asa liboso na ofinga. Comment croiser les bras? Finga. On va négocier aux ça la geste. Un machin truc. Aujourd'hui maintenant comment croiser les bras on le baquet. Balanda papa les kinda zolo. Il est le moni papa les qui n'a valeur. Yo bande on peut ça qui est valeur. On respecte quand même. Na valeur nanga ezali bino yoy. Batu kumona bino boyi sika lutelemi yango de valeur nanga. Nga ya ko moni ata mutamoni nga na litaba izali aza impur. Ses mains sont sales. Où je prends ma soeur na kenaye. Hier le rôle moi no botika na Dadi ngana jole kinanga na kenaye. Non, tellement iloko ya ba odingi siko famille comme ya kukabona. Quelle famille? Quelle famille papa? Est-ce que biso na bango tozala réunis? Biso na bango tozala réunis? Ils nous ont reconnus même une seule fois tant que bandeko na bango. Hein papa? Non, ça c'est n'importe quoi. Moi je peux pas supporter ça papa. Je peux pas. Même pas les seuls minutes. Tukamwona kala. Isi hivi tati yobo. Dalgani. Izali lokute izalali. Lokute yakanda na mutu. Izali lokute yakute azali ndekuna bino. Siko baseki bango na balabala. Ntala siko ibo isika sila azali kuto eza kuyiba nte. Anga sila ke bani lokuna ba osoni ngo. Yiba ke fanda kuna. Fala ya asu. Numéro de yezo le tokate. C'est ton cousin Tilbo. Regarde il me sert dans la voiture. Moi je pars. Non, supporter. Tilbo. Non papa, non. Non. Moi je ne peux pas supporter ça. C'est n'importe quoi.
poli oyepa na bato. Nazala poli te. Mais boyete, oyepa bato banze bemba papa lava. Quand même il faut respecter papa ya mutu parce que akoli si grande fille kwanga. Tengane na kola. Il faut pas non kimbinga mu ya leka lava. Tengana mbinga tena mukie. Tu es très impoli. Makas. Na eli ote peza ming na eli de lava. Dans son lava za eli so na nga talinga lava. Nga so lava za ndako bo bimi si lava bimi awa. Yo na ne posa lava na posa na te. Na posa nga eli yo na eli yo. Na yebi yo. Na mona liboma no tenga na pa. Na ma liboma no te. Maman, papa, na comprendre que tu n'as pas de bon maman et côté banzo ganga. Na pas vrai liboma. Na vrai pena liboma. Maman. Et là il y a soda. Kepi, il y a soda. Papa prom na ote. Ya prom na ote. Jonkyo, ce qui jean. Oye na ndako batu, okomi koganga, ozana problème à lava. Lava salioni. Et puis soko luka lava, yaka na malembe, ozoganga lava salioni. Violation à domicile maman. Okombinga tata ozo papa ke binga te mukato kutana na ko mona ngana lava te na ba ko ke na banyongo la ngai te papa nga ke na nyongo la ngai te oya posona ko nga mongwele yo papa lava ko ke na nyongo la ngai te ba mi sala ba boni na na ba parate azana nyongo ya poso combien na ba parate ba mi sala ga lava azana nyongo ya poso combien ana nyongo la ngai poso te nga lava to yoka na photo zala ga zala lava ko ke te nga na mona ke sute na mona ke sute na mona lava sute boy faut lava de dommager nga papa nga la bima fombo sombongo sate pe no ke na ngati na okete na mona ina lava donc yena lava ze soka ka posona kwanga wayenda donc on peut mais alors luka moi sa bongo on s'en pétasse azana moi si moi ndo linga libala ngala bina za ngala pesa libala te meto zala lava ko kima nga bongo te Tantine, mais quand c'est zélé place beaucoup d'anara, na lieu de rendez-vous. You na lave beaucoup d'ana awa. Kende ko zélé bossa tonwa dendo kuna. Hein? Kende. On a courage hein. Kende milela poso oya kuto kuna. Donc papa yo mona na obango po tika no conseil ya lavate. Waza moi so balisa moi nous te. Ah ça tika moi la linga été. Te. Yo ke na libala ndeni, ngala wa ngamba libala. Ndeni na bete so libala. Attendez bozala ki. Na posa na yo te na bela posa papa bino te na posa ya lava. Azate. Mais on va faire la zélé papa. OK. Ah non, OK papa. On va le salir. On va la zélé. Courageuse. On va le lava. Kenete papa, ngaka lava. Maman, bolinga yona lava za ya poso. Ah to lambi wangila yo lia opanier. Je côté. Prends ton lit et marche. Bitula ba. C'est la place où kuta na lava, OK no kuta na lava. C'est ba marche na sala yo ko sala. Banini? Ba kopo nga sala yo ko sala. Ngana etula te mais papa, na kei na nga mimi pona yo. Mwana nga na okende boy. Ba isa lava so na monye na tobola Botobola na place. Ya koti nzela ba kota rate. Ya okela ba nyongo na ngate. A futa ngo papa. Lupango botanga vendre. Na yebisi. Pona yo. Et tout là nzombo mon boy. Papa tama. Et tout là nani? Et tout là nzombo. Chwa ya jwi banateya. Tete kaza ebe ya mopono. Wa koza ya mopono. Obi apaka juma. Mopono pembe na pont hein. Oto edindaka na kati. Papa ya boite. Azana forme teko eh. Donc là va toi pour joindre. Ah papa mama mtondo ba. Yo lo conseil moi no. Sia. Obata mali Obata maki pona ni. Viens. C'est quoi le chèque Chèque dans les gars na ça. Ya lava. Lava. Bima peto na ngolo ba ventir boy. Bima. So yo ki dia ki autobola so ka jwi. La petite quoi on a poso bena oyo. Lava. Kwa na poso. Yo bimba na kwa na poso. Petite la basse classe. Qui ne passe la basse classe. Ça est niveau. Alika kwa na poso. Yelo ko musika kwa na. Asa autobola pe ka na poso nzoto. Merci. L'idée est OK. Kwa na poso, l'idée est OK. Na bi non. Ozaka na mwasi malamu, oki kosala ba ventir. Alors comme na mwasi ya kwanga na poso. Na poso. Timu koleza ko semo tono. Yemo ka mitumbila. Wana peka mbongo lo barate Boye denga ti papa. Ngana mwana yedenga mona na. Tola wede na nini? Bilo muso. Tellement le papa que nous voilà à moi na ke bazonga na ngokuna yo. Dalo te pe ko na. Ya na ngai. Ya na ngai ko na yo ba bêtise non ça. Lava, mukoleza yo ko bomanga na ndako yo lava. Mukoleza penza ke komona ke non na kufitetele mo likolo na yo. Et tu as un petit peu désolé fort. Oyeba ko tali mutuku na poani ya lava. Yo ka personité. Baninga na age no azo raisonner vie. Bazo sa mama minene pe famille gangi. Pa mo bangi papa no pe sepele abike mwana na ngala tala. Tala yete. Azo zela na kuane ko na atande lo tata lobe ko swa yo. Azo tamba tana mbele. Soka ndoko kuma bang muje ko toka mene pompi yo so bang.
tabuka mbesu noko mi solo na yete bo bakisa mwana wana sasa nini solo koluka rezo to la libanda salo zonga Buna uzonga soko mimi uzonga usuka azanga ko sona neni nazonga neni so binde so biso ye azanga ko sona nakota na ado ko zo na kwa ndio uzonga te seko kusomle poso na la stade martyr le par exemple na martyr so na yete lobi na tongo le petit souvent d'aller beaucoup tangande on a bien papa ma je lave mawa perte na vie papa je lave mawa bo ba loka nzo ka mo ami loka donc je lave comme na ulikuwa lita kana likolo ali mukile katani abona banina na ya za banina na asali aya banina na kwa papa azana utonga za banina na mona banina na he batema na kwa kwa tension tala lokwa ya bia sota mwana mbeli papa pesa iko te papa yo ne bima aya te monte non ça monte ibaya te ukata mori bino boke bo défendre ngana na obima ba évacuer bango baya aya lomba ya na ko chuba ko kana liste ba uzapena iloko ya film yesu na ukata moko litoi aba kuzanga meza ku Sudan ko niko ya la fa yo ke na ko luka makamne sa ko ya la ka biso na bete mabeme na banga de l'état na banga de l'état mabende yo lava ali kota na mama sikito na boba ko changa sikati kota bokota kuna bokota kuna Obana bakoti ngane ekinko boro kangi boro yo lava Diana ukangami jala kaka wana ukangami meseni yo umoni batu bana na yo to baleke na yo pokusha bango awo jolukani awo yo kushana ni nasenga mai uyo kushanga mai yo kusha batu ribara ngala bengi se benfita mneni neti basone kishera cha kwa mangala na mwachi na mama Chantal mangala bayibi ke peti na fukwa yo kushani ukitisha bandi lero uyao ushamboe yo tout d'abord jokana na ribanga ndengi kwa lero utanga makira limisanga ukutanga makira nari mshonga yesu jire yakana muyibi kanga ya muyibi ndoke tala dungi mabe yo tamuelo yo Jambari yaka jira na ye mwasha huya babilo mo saba sala pesu ki sala okay no kati nyoso saba nyoso nasomi kitambala sika nasomi kitambala sika ngolo baloba boyko nasomi kitambala sika mama cha kitambala mesati nasoko banaka la lukaje na ngolo pa nasomi kitambala sika ngalo ona na Kristo azali bwenda litanyo wana ngalo na dena sana apres na sisi wana na kesa ngamo pesuki après na yambo ka ba diso pona ozele mala na kimba mo fait yo ke église yo no mo fu ke église nazo kende kasa ulego yuzo l'église lego bon nyoso tozo linga basi ça me connaissait pardon ça me connaissait ils vous connaissent pas donc on va nganga ke noté mais bon on ozo shwani nini to kam na elero na sukula nazo ba bongo ba ko ke depuis ye mutu abali sawa sasa no mediana ngame mchanga ngambo ya nini susu bokuta naye alingame mchanga ngambo makaishi zamoni no popele to na shari mchana maberi bande sema bino obisele so dans na uti ndaku naleke mama Ange Yonga na Neli Eyonga oyo bazalia baza wana kishasha
papa yirenga biloko moko kani mbuyamba na mwashina mama ari mbuyamba mtu batindila kingai o bashaka na restaurant na Lyon na yena kuma na porte yawo na yokuta lava jo kengira jo bela Diana ilo na sari lava na ndimita kutikala uyelo pango ne kangi double party amati lava mati kukita jo kita mbrushu mais ako telo taza lava teremi atika mona atika pesa na chance tena mona ngine mais kota ke il faut pitara mni akene so nani ya lava ye so benga Diana afunguri pour Diana a joué l'eau kebongo na trinité lo kebongo akutana na camion moko babenga Leila akutana na mana akutana na tata et tout taillé quand ma vieux que la monnaie longue n'est pas mon amour de soutien parce que t'as loi mututé tala la bino mabembe boniko ata moni mutuka o ngala shari ele ki mutuka Vale, wa bablo no, c'est le. Arungwe. Arungwe na chien. Yaka. Na jamais na la de contre chien. Nini, elle a mal à rappeler beaucoup. Mais plonger jangi. Mais bon, c'est pas juste ah maman, non, il y en a tout. Oh. Yo ke wabo. Oh. Akeba. Ya solo ba ngana bana ko bonga malero. Yala non dia na salon. Oui, bon, muta bunga ma elo ja pare, yo pare ni. Tala makam. Ngapete pasteur non. Bisu tu ya ka na char. Te to kena nkuna na. Donc on mapete que na l'église. Église Yo église on ka bo ko sauter. Zo ya so lo nga bitumba to. Te la vanda na suranjo tamo beti ndeteka. Mais yo église ko kende te hein. Boza tana chemise moko wa tena la tena église. Mi chemise tam de kuna ku fa zo ka ngot. Muso etikala ka to bomba ka. Zero bana bashi ba mo la tena bana bon bino nyo shula tena ya bashi. Ene opesaka ki